Congo, Congo nde mboka, mboka ngo mokengeli koi, mboka ngo mokengeli léopard. Congo, Congo nde mboka, mboka ngo mokengeli koi, mboka ngo mokengeli léopard. Mikolo tosekanaki na mosolo ya mboka Congo ekoki, tofungwani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali po ya kobongisa Congo avenir. Ebongi tosala moto nyonso. Bana ya mboka balandi émission na biso ya VIP mbote lisusu na poko ya lelo na programme na biso ndenge tolobaka yo moto oza kosala ke biso tosala émission oyo mpona kokabola mwa ndambo ya mayele ya bwania pe oyo nyonso ekoki mpona biso nyonso totelema liboso na kozi ya mboka na biso na kozi ya biso nyonso bana bomoto na biso ezala na liboso. Mbote sika yo ozali yo ndeko yo molandi ya VIP en direct à Congo Channel boyebi Jean-Guy na micro na caméra Papa Francis et puis tozali na ndeko na biso Kamanga et puis lelo tozali pe na présence ya Pasteur Dani oyo musée ya Paco ndenge toza kosala émission yo bilili ekolanda na programme oyo bana ya mboka boyebi ezali richesse ndenge tolobaka yo moto yebi lingalo ba richesse ezali nini ezali richesse oyo moto akozala nango bapimela oyo nyonso me boyebi bapimela yo te. Alors biso bisika tozali na bisika bamboka bopaya tosi totepi toyebaka eloko nini oyo ezali ya biso oyo tokoki kosala pe oyo tokoki kosala te. Na émission toyambaki MP parlementaire disons ya ba leba travailliste parti monsieur Jérémy Corbyn na kati totunaki mituna ebele oyo yo ndeko sala penda ekenge mingi mpona kolanda ye mikolo oyo nyonso tobandaki kobunda na mpona badeportation kozongisa bakongolais na kati ya mboka yo landa yo pesa penza bokebi na yo nyonso na makambo oyo ya koloba eza na lingala te ezali na français na anglais mais yo moko koyeba. Immigration eyambaki bato ya DGM ezali direction d'immigration ya Congo. DGM wana eyaki na bandeko na bango awa baye kosala nini kotala bandeko nyonso bazali na kati ya bokangami oyo bazangi mikanda po ba négocier bazongisa bango ba identifier bango nano ba négocier puis bazongisa bango na mboka mais esalemi wana ezali na ndenge lengo banité ezali na ndenge ya mibeko te ezali illégal. Alors yo ndeko soko ozali na ndeko mosusu bien moninga oyo azali na bokangami ou bien oyo azali na mukanda te oyo azali na pasi oyo zwa eloko oyo zwa bilili oyo mema yango epai ya avocat na yo ou bien epai ya conseiller na yo ou bien epai ya moninga mosusu bolanda yango kitoko bokende nango pe bokende kotelemela yango biso basali oyo bino boza kopesa mikumba oyo mpona kombo ya mboka tokosala nyonso mikanda bilili oyo nyonso ekoma na bisika oyo elongo bani tokoloba mingi nano te mais tokosenga toujours support na bino soutien na bino parce que ndenge tolobaki loboko moko ekoki kosokola elongi mpenza te ebongi maboko mibale. Alors bakisa yo loboko totia ya biso loboko elongo tosala nini tokende liboso sala mosala na yo tosengi kaka ote basengaka kaka mbongo te ozali na DVD ya pamba ozali na eloko oyo moni tokoki kosalela mosala ezali eloko oyo tokoki kozala nango besoin tokosenga toujours matondo botinda soutien. Alors mpona soutien na bino bozwa adresse na bacontact na badetail oyo eza koleka awa bokomela biso botindela biso oyo bokoki po biso tosalela bino mosala tokende koluka tokoma na bisika oyo biso tokoki kokende nakotelema mingi awa te mpona kosolola na bino makambo oyo mais tolanda nano bilili oyo bato minene bazali wana na suka nde tokomonana totondi bino botondi mpona ngonga na bino nde tolandi. Merci. Mikolo toseka
sekanaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani miso lelo tomoni bozoba nyonso tosali oya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo pembe ya nzoko Kongo ya bwanya pasa ya mbila. Alors na lombangu na pesi d'abord lokumu na MP na biso vraiment ye azali mosali na biso ye azali motoyo abundelaka pe bana ya Congo pona ba déportation mais biso toyebi azali wana. Alors tokobanda no kopesa ye mbote na anglais. Mr. Jeremy Corbyn, good evening. Good evening, how are you? Not too bad. So glad to have you once more tonight. It's a pleasure to be on the program, a pleasure to be on this station. Thanks very much. Thanks very much. Yango na bana ya Congo boyoki Mr. Jeremy apesi bino mbote tokopesa pe ndeko na biso papa na biso Chakuda ya mbote ye tokopesa na lolaka na biso Mr. Chakuda mbote na biso. Mbote papa. Tozali wana Mr. Kiss oyo pe akopesa bana ya Congo mbote papa Kiss mbote. Mbote ba Congolais na ba Congolais. Alors, na lombangu penza bana ya Congo awa eyindi na kati ya UK. In the United Kingdom things are very bad. Bana ya Congo bazali kotepa baza kokulala lisusu na kimia te. Congolese are not at ease and in peace in this country. Mbula nyoso na se mbula na se moi baza kokende na ba centre de immigration bana ya Congo bakangami. In many deportation centers, Congolese are there in detention. Mais na lombangu toyoki ke UK a collaboré na gouvernement congolais pour na déporter batu DGM atitaki batu na ye awa bazali ko sala nini. We've heard that the UK is trying to collaborate with the Congolese government and the DGM, which is a security organization in Congo, has sent people here in the UK. Bango bazali okende na ba centre de détention ko pona bana ya Congo pona kozongisa bango na mboka malgré situation o ezali na kati ya RDC. They are going in detention centers to take Congolese and bring them back to the DRC in spite of the situation in Congo. Yango na lombangu tokotuna nanu MP na biso Mr. Jeremy ye alimbolela biso ndenge nini collaboration ne ko salama entre les deux pays. We'd like to ask our MP to try to elaborate on that kind of collaboration between the two countries. Na lombangu toyoka Monsieur Jeremy Corbyn MP Labour Party azali awa déportation olobi boni. Let's hear from our local MP Jeremy Corbyn from Labour Party. Honorable Jeremy Corbyn from Labour Party. What do you say about that? Firstly, I'm completely opposed to deportations to the Democratic Republic of Congo. Liboso ngana zali contre déportation na bana Congo na mboka na bazo na mboka na Congo. I'm not convinced that the situation is safe for anyone who's returned forcibly to the Congo. Naza convaincu que situation est bien na batu nyos bozo na Congo. As you know, I've twice visited the Congo, both in Kinshasa and in the east in Goma. Nasina visité Congo deux fois, bozo na Kinshasa et puis na côté est na Goma. I also know a large number of Congolese people who've made their homes in this country. Na pe ba Congolais belé ba sali banda ko na bango bozo na mboka oyo. And I am worried that some of the people threatened with deportation are vulnerable, elderly people. And indeed many of them have survived living in churches and refuges for the past few years. And I'm very concerned about the asylum policy of this country. Far too many asylum seekers are kept in detention. And those that are exercising their absolute right to appeal against a refusal of asylum are kept in poverty. And not allowed to work. And so I have taken up many cases and am opposed to the deportations to the Congo. And there's two other points I'd like to quickly say. Firstly, that the British government, when deportations are going ahead, does cooperate with the government of the country concerned. And as a point of principle, this worries me. And I think that should not happen.
There is also no mechanism by which the British government can monitor what happens to people that are returned. Et puis mécanisme que le gouvernement mboka oyo et tala bato bazon kuna tsoba comme ndenge ni ezate. So for example, people that have been returned to Algeria, to Somalia, to Zimbabwe, to a number of other countries, there is no monitoring of their safety after being left at the airport. Bato bazon ici en Algérie, na Somalie, na Zimbabwe, mécanisme ngo kuna na aéroport ezate batala ndenge ni bayamba bango bien ni ne yeli bango na sima. And the last point I want to make, if I may, is a more general one. Premier balé un peu général. There are in London a lot of people who live here who don't have legal status in this country. Na Londres bato ebele bavandi awa bazana droit kovanda awa te. Many have been here a long time. Ebele bavandi awa banda kala. Have partnerships, relationships, and Bazana families here, bazana basi awa. and are making a good contribution Et puis baza contribuer pour l'économie en mboko. to our community and our society. Pour la communauté pour la société en mboko. But because they don't have papers, Mais parce que bazana ba papier te, they are vulnerable baza très vulnérable. to all kinds of exploitation, Baza ko exploiter bango. and they're also obviously frightened of going to the police on any wholly legitimate matter. Et puis bazana bubangi pour na police bazana eloko mo vraiment légitime pour na ye. I want to see everyone resident in this country legal and recognized, Na lingina mona batutu bavenda mboko bazala légal et puis bazala reconnu. and therefore I do support the Strangers into Citizens campaign, Na ko supporter campagne ya bato étrangers bavandi awa. which is to provide documentation for people that have been here for some time and are showing they wish to make a good contribution to British society. Campagne ngo zepo na kopesa papier na bato bavandi banda kala et puis baza prêt ko contribuer na société na biso mboko. I'm not alone in this. It's supported by many churches, by trade unions, and indeed by a cross-party coalition on the Greater London Authority of Labour, Conservative and Liberal Democrat members. Nazanga moto na campagne on a te, tozana ba église, na ba union de travailleurs, na ba bato ya pays ya MPPG, ba MP APPGL. C'est les groupes parlementaires à Grand Lac. And despite the current economic difficulties in Britain, I recognise that much of our prosperity comes from the work that has been done by migrant peoples over many years, and we should accept that. Malgré la difficulté économique na mboka oyo, nazo reconnaître que prospérité na biso et outi na misala ba migrants basala na mboka, il faut to reconnaître en. Merci mingi na banza bana mboka boza kolanda kitoko yambo to kende na bandeko na biso ya mituna metro poser les souvent mituna mi balé misato epa ya MP na biso. Before we proceed, let's ask two more questions to our MP before the audience intervenes. Ndenge nini gouvernement britannique a ko permettre nanu gouvernement malgré kalobi que ezali coopération mais va permettre ba congolais ba kota na ba centre de détention malgré ba yebi situation za kuna ba congolais DGM. How can the government, British government allow Congolese to be detained here in detention centers knowing the situation back home in the DRC? Et puis ndenge nini bazo permettre bato kuna ba ya komona bango awa na ba centre. And how can they allow the people from the government, the government in Congo to come here and meet these people in the detention centers? Yami balé. Second question. Ezali position ya Grande-Bretagne par rapport à situation za na mboka bazo ko boma batu bazo ko sala musala. The second situation of the point of view of Great Britain vis-à-vis our country back home. Et puis yami sa tu to tuna MP na biso. And the third would be Soki lelo bana ya mboka o bazali abazongi ke ba monanité to tenir nani responsable. if the Congolese being deported back to the DRC are killed there, who will be the responsible of that? Merci. Thank you. Good question. Okay, so Malamu. Firstly, when someone is detained in this country and threatened with removal, irrespective of the country they're being removed to, particularly if they're asylum applicants, there should not be any contact or sharing of knowledge or information or intelligence between the government of their country and the individual concerned. This isn't specific to the Congo, this is for any government. D'abord, so mutazali a na détention, balingi bazongi c'est na mboka oyo ya uti surtout asengaki asile awa, jamais contact ko salama entre gouvernement ya mboka oyo na mboka oyo yazo kene kuna wana za illégal. Ezaka pona ba congolais te mais batu nyonso ba na détention basenga ngunda awa. Mais salami. But it happened. I understand from what you're saying that it has apparently happened,
I'm extremely unhappy about that, and I'm prepared and will raise the matter in Parliament, because there seems to me to be a fundamental problem here about the rights of an individual who is attempting to gain a legal place in this country. Nayoki qui est salami, nous avons vraiment très déçu et puis nous avons préparé que nous avons soulevé un parlement parce que ça droit à mutu so asingi ngunda awa au contraire ba kunja kuna zate meya tout na ngunda parlement. People seek asylum for lots of reasons. Batu basinga ngunda na ba raison ebele bele. And the basis of asylum is legitimate fear of persecution on religious, social or political grounds. Base nango ezali so za ko banga pona ba point de vue na yo politiquement, social ou bien religieux. So that covers a very large number of issues. It doesn't necessarily mean they're in dispute with the government of the country concerned. They might be persecuted for other reasons. Eza ko couvrir makambo ebele eza techniquement que so za contre gouvernement mais eza ba makambo social eza ba parti ebele na kati. On the situation in the Congo, pour la situation au Congo, I would make two general observations. Firstly, the situation in Kinshasa is difficult because there are limited forms of government in Kinshasa. There are large numbers of internally displaced people live in Kinshasa, and a very high level of crime rate, and life is very difficult. Bato ebele bauti na bisika bitu mezali baza na Kinshasa, vie eza tellement passe na kati ya Kinshasa, et puis moyen ko conduire bato wana bien bimba na bango eza te. And secondly, in the east, the numbers of people that are victims of military activities by many different forces, including irregular forces, is huge. Et puis côté est, ba victime oza kuna baza victime makambo ba activité militaire baza ebele, bauti ba parti nyonso. In particular, the plight of women and children are what worries me the greatest. Et surtout makambo etali basi na bana ndeza ko trakasenga mingi. And indeed, during my visit, I was privileged to meet the women's organizations in Goma. Na kitabu na kinana na east na kutana organization basi na Goma. And I thought I'd heard most of the stuff about it before I went there, but I was truly horrified by what was told to me by individual women about the way they'd been raped, the way they'd been treated, and the way they'd been tortured. Na solona ba sali ya ba organization basi, ebisa ndeni baza ko violer bango, baza ko torturer bango, ezala ki passe mingi pona ngai. Obviously, ultimately, there has to be a political solution within the DRC. Esengeli ke solution politique na kati ya Congo ezala. But in the meantime, we should not be deporting people to the DRC. Mais pour le monde, on ne doit pas déporter tous les gens au Congo. Merci mingi, mais pour la responsabilité, il y a bateau bakoui kozonga soki danger kwele libango, nani akoui kozala tenir responsable. So if in case they deport someone to the DRC and they are killed there, who is the responsible? Excuse me. The immediate responsibility obviously lies with the person who did the killing, but to place somebody in great danger, knowing you place them in great danger, the moral responsibility then goes to the country concerned. Responsabilité elle bosse dans na moral bomi, mais soit elle moralement ezali responsabilité ya pays mobimba. Merci mingi na monsieur Corbin, monsieur Chakudia. Bana Congo baza koyoka yo. I would like to ask some question to Julien Chakudia, who is here with us, and then we'll go to Belgium to get some questions from there. Monsieur Chakudia, olobi nini na MP Jeremy Corbin azaliwana? Oui, ngana Monique, Monsieur Corbin aza ko maîtriser dossier ndenge za ko salama. I can see that the Honorable Jeremy Corbyn knows very well the situation. I was the president of a student in Canada. Alors, je comprends qu'il y a un problème de taille ici, au niveau de l'Angleterre, et c'est vraiment regrettable. I understand that there is a state problem here in United Kingdom, and that we are sorry about it. D'abord, permettre aux agents de sécurité de Kabila to allow the security people from Kabila's government de venir en Angleterre et d'entrer dans des centres de détention de demandeurs d'asile. To come to the UK and go and visit the people in detention. C'est un crime contre l'humanité. That is a crime against humanity. Because aussi c'est une violation de la Convention de Genève. That is a violation of United Nations. On ne peut pas permettre à un gouvernement pour lequel Kukima, we cannot allow a government that people are running away from po alanda batu wana na mboka we bakei ko gumbama
to follow these people in the country in which they saw Et puis asylum à côté na ba centre ya and détention go to detention centers et azwa bato na zonga na bango and na to take these mboka people na and take them back to the DRC. ça c'est to the Congo. sacrifier des êtres humains. This is a sacrifice for a human Et being. nous allons nous mettre tous debout. We will all stand. Et je suis content de la position du parlementaire, de notre honorable Jérémy Corby. I'm very happy about the position of our Parce honorable que Jeremy aussi longtemps Corbyn. que nous avons des parlementaires qui sont positifs pour Because travailler dans ces dossiers, If we have members of parliament who are willing to work in this situation, en nos qualités de politiciens en opposition contre tout ce qui se passe au Congo, to try to stand against what's going on in the DRC, nous devons supporter, nous devons nous mettre pour supporter nos parlementaires et leur fournir assez d'informations pour que nous puissions suspendre ces mesures de we have to déportation. support our MPs and give them the needed information for this situation to Et be nous stopped. ferons tout ce qu'il faut, et avec toutes les connaissances que nous avons et les relations que nous avons, pour que nos frères ne soient pas sacrifiés. We will do our best so that our brothers and sisters should not be deported to the DRC. Voilà. Merci mingi. Petite question, bon, je ne sais pas, peut-être une observation, est-ce que l'expression en échange, n'a pas contrat mon caché économique? Merci. We'd like to know that the deportation of Congolese back to their country, is that linked to hidden contracts behind that? We don't understand the situation. I don't know the answer to that question. Na éviter de réponse na mutuna I wana. know that there is a general policy of setting targets for the removal of unsuccessful asylum applications. Na hivi kezali na situation moko ba tia ba target not ba point pona ko renvoyer batu na bamboka na bango. And I profoundly disagree with the idea of a target anyway. Ngana za contre l'idée que basala ba à tel temps to zong sa batu boye tel temps batu boye. Because an asylum application is a totally individual act. Parce que so sengi ngunda ezali loko mo za individuel na mu. Asylum applications are not identical. Ba ngunda za ndenge mo ta batu tu. And they have to be treated as individual cases. C'est pas la ko traiter bango on dirait ba cas individuel. What I'm very concerned about is the number of what's called legacy cases, Eloko na loko mutungi simingi na loko ba benga legacy ba cas ou legacy. who have been on the books of the Home Office for, in some cases, many, many years, Et c'est ba cas on ba livre ba home office depuis des années. and are now being told they must wait until 2011 for a decision. Alors, il faut que base latine à 2011 pour base la décision de affaires étrangères. Affaires étrangères et collaborer na RTNC à Congo. The Foreign Office is collaborating with the RTNC. what's that? RTNC. Radio Télé Congolaise. Okay, right. The Congolese radio MTV. and TV. Bah il y a le programme AWA. They've come here for a program. Pour na kozwa ba image ya batu oyo bazali na mikanda te baza komona pasi po ba ke relaxer yango na RTNC. Wana ezali vraiment bien pour na sens Try to humain na take respect humain. To picture the people from here and go and show that to the DRC Congo. Est-ce que ça sens humain na respect humain ndenge vraiment to protéger batu? Is that really the human right and respect of the people? I wasn't aware of this program being Na yokati makama program wana temba liboso yango yo. La Grande-Bretagne et les États-Unis portent des responsabilités de très haut niveau dans la crise des génocides qui se passe au Congo. We know very well that the UK and the United States are responsible for the crisis in the DRC. J'ai un dossier ici qui a été préparé par le Rwandais Hutu. I've got a document prepared by Hutu Rwandese. Ce document s'intitule Génocide rwandais, le peuple crie justice. The title is Rwandese Genocide, People are asking for justice. Mémorandum adressé au Conseil de sécurité des Memorandum Nations Unies en février 2008. in 2008 by the Security Council. Et je vais donner une copie de ce document qui est en français et en anglais à M. Corby. I'll give a copy of this document to our honorable MP Jeremy Corbyn. J'ai eu ce document de main de deux grands responsables Hutu I got this document from two Hutu responsible et un homme de sécurité d'intelligence de Kagame qui est un Tutsi. and one person from the intelligence of Kagame who is a Tutsi. Et le problème que nous avons à l'est du Congo a commencé en Ouganda avec la préparation de Linda Scholker et de certaines autorités anglaises et américaines The situation we have in the eastern part of Congo
started in Uganda with Linda Scholker, and some responsible from United Kingdom and United States. Ils ont utilisé l'Ouganda pour agresser d'abord le Rwanda. They used Uganda to try to attack Rwanda. Et après l'Ouganda, leur finalité était de venir voler au Congo. But the last target was to come to Congo and destroy Congo. Beaucoup de compagnies britanniques opèrent au Congo illégalement. Many companies from United Kingdom are in Congo and working illegally. On n'a pas beaucoup de temps, mais j'ai dit que nous avons perdu plus de 7 millions de personnes qui sont mortes à l'est du Congo. I know that we don't have much time, but we've lost more than 7 million people in the DRC. Dans les documents que je viens de remettre à M. Corby, toutes les personnalités anglaises, parce que c'est un dossier qui m'a été donné par un ancien ministre de la Défense et de l'armée de Kagame, in the document I've just given to Honorable MP, et un ancien ministre de l'Intérieur de Kagame, it was given by a minister from Kagame's et government, un agent de sécurité de très haut niveau de Kagame qui and est the aussi. security member of Kagame Tutsi. Nous avons un problème à résoudre dans notre région. We have a problem to solve. Et le problème du Congo ne peut pas se résoudre sans qu'on regarde le problème du Grand Lac We aujourd'hui. cannot find a solution in Congo's situation if we do not Kagame look in tue general et les in Hutus et les Tutsis the au Great Rwanda. Lakes. Et il a le support des Anglais et des Américains. Kagame is killing Tutsi and some Hutu, and then supported by Rwandese, by United Kingdom and USA. Le week-end passé, Last weekend, M. Nick Kay, l'ambassadeur britannique à Kinshasa, Mr. Nick Kay, the ambassador, a United annoncé Kingdom, un montant de 100 millions de pounds que le gouvernement anglais accorde au gouvernement de Kabila pour les élections et les infrastructures. We heard that the British government has given 100 million pounds. Ça, c'est un prix pour la mort des Congolais. This is for Congolese. Parce que Kabila ne respecte pas les droits de l'homme. Mr. Kabila doesn't respect human rights. Kabila n'a pas de politique. Kabila doesn't have any policy. Kabila n'a pas de vision de gérer un He pays. doesn't have any vision to lead a La country. semaine passée, je parlais avec Madame Scholker, qui était ancienne ministre de la coopération. Last week I was talking C'est to cette Mrs. dame Scholker, qui a who was envoyé Minister beaucoup of d'argent à Kagame Cooperation. et Museveni pendant qu'elle était au ministère. She's the one who sent money to Je suis Kagame allé la voir when dans he son was bureau working. à Birmingham la semaine passée. I went to see Et her at je lui ai Birmingham, parlé de ces documents and que I je talked to vous her parle about ici. this document. Donc, il y a en Angleterre, au niveau politique, au niveau économique, des gens qui portent la responsabilité des tueries qui se passent au Congo. In UK, we have at all levels, political and economic, they are responsible Nous ne devons for pas killing nous voiler la DRC. face. M. Corby, nous sommes prêts à collaborer avec vous. We know Et that si Mr. vous Corbyn, êtes we are sincère dans willing cette to really affaire, to nous work avons with you. toutes les informations qui concernent le Grand Lac We have got the Africain. information about the Great Lake region. Et la Grande-Bretagne vient d'accorder 100 millions de dollars à un gouvernement fantôme à Kinshasa. As you've heard, Et Madame Scholker, qui était l'ancienne ministre de coopération, m'a dit le Congo navigue à vue. Le Congo navigue à vue, ça n'a pas de gouvernement. and Madam Schultz, who was a minister, said Congo doesn't have a government. C'est but it just navigates Claire itself. Short. Claire Short Claire qui m'a dit. Short. Claire Short, je Oh, m'excuse. Claire Short. C'est Claire Short qui m'a dit, l'ancien Claire ministre de la Short. coopération, il m'a dit le Congo navigue à vue, il n'y a pas de gouvernement là-bas. Nous Congo, savons there ce is no qui se passe government. We know là-bas. what is going on in Congo. Alors comment on peut permettre à des voyous de venir en Angleterre, aller voir nos frères dans des prisons qui ont fui les tueries, How pour can pouvoir we- le déporter dans des pays où il n'y a pas le respect des droits de How l'homme. can we allow people from the country like Congo to come to the UK, go to detention centers, and see the Congolese? J'ai un deuxième document que j'ai remis à M. Corby. I've got a second document I'm going to C'est give le to cabinet Honorable du ministre Mouzito. That's coming from On vient de remettre Prime Minister. à Mouzito, Premier ministre, 100 millions de dollars pour faire les élections. They've given Mais 100 Mouzito million vient de dollars sortir to son Mouzito cabinet for privé elections. autour de lui-même. Mouzito has given the Il y a près de cabinet 500 personnes qui doivent travailler autour de Mouzito. Je vous Nearly remets ça 500 people pour who voir work comment with l'argent du Mouzito. Congo est géré. that for you to see how money is really Pour un handled seul in this. individu, il sort un cabinet de 363 For personnes one autour de lui. person's cabinet of 363 people. Alors moi je pense que nous devons revoir la politique de la Grande-Bretagne vis-à-vis du Congo. We have to try to go through the Et policy. nous devons of revoir toute la vis-à-vis politique Congo. de tueries que vous avez mise en place au niveau britannique et au niveau américain pour que les génocides qui se passent à l'Est et la guerre qui est au Congo puissent terminer. And we have C'est to- un problème de bonne foi politique. And we have to see how British and American have tried to install a system in Congo that Congolese are being killed nearly on a daily basis. Merci mingi.